faut qu'il y ait interview en anglais. Au Vanda en France, faut qu'il y ait interview en français. Tout à fait. Si vous avez un monogono qui Congo. Papa bongo omoni yangona lobaki na bandelike tant moi sina no linga mobile na ye to ye banata bo sola omona ki niveau moto yo aza makokoso quelque part ozomona yo papoza goyi o boyi ko apprendre mutu makasi mutu ekanga makaka na 1664 ekanga mana lef kaka bière kaka ko telema na ba salon ko beta masolo. Un jour, moi, sinon, je suis rasé. Et tu as voyage à holiday. Ce que tu as dit, lettre est important. Yo, il faut t'engager. Ce que nani, ce qu'on aider yo pour la lettre, on a oyeba. Aucun homme qui doit t'engager là, bah, compagnie maman qui est t'engager dans bruit. Vous avez ce que est sopio. Ouais. Et ça bongo. Bijou Casse TV. Bijou Casse TV. Boya. Bolanda. Bomona. Boyoka. Nakati ya Bijou Casse TV. Nyose Zali. Ngana za. Aza. Bo s'abonner. Bo s'engager. Ba théâtre. Ba gag. Information. Nyoso eza na kati ya Bijou Casse. Voilà, bonjour, bonsoir, internaute Nyoso. Topé balandi ya Bijou Casse TV, veut dire la patrona. Na pesibino mbote partout beaucoup d'occasion ya kolanda vidéo na ngai bobo sana ko subscribe te to pe bobo sana te ko s'abonner na Bijou Casse TV be diso kotika kana YouTube na biso obetika ka Bijou Casse TV na zawana o s'abonner o subscribe en plus na beta susu moi c'était muke. Ce qui t'en bozota la Bijou Casse TV, please, ce qui publicité côté, kolongo la publicité on a te, tala yango tina suka, et kusala ndekonayo ya mwasi ma lamu mingi penza. Sans oublier avant la banda lisolo tope nini orana memeli biso, na mukolo ya lelo, na pesina numbote nanga ya ebele epa ya mama Zizina, ya papa Jacques. Balobi Yazi, ya papa Jacques Matensi, na pession bote sans oublier Balobi papa Remezi, ya batu ya mama Yolanda. Na pession bote Balobi ancien diamantifère, ya Remezi Mpinga. Na moni lisusu bongo vient na moko Julien Waka, wabavario, à partir à London. Tonton Julien, j'ai sali en passant sans oublier évangéliste les riches yabatu ya maman Joséphine na moni lisusu bongo maman présidente alors moi là est maman présidente mais kombo etikala balobi maman Joséphine ya papa na biso ma vakala na pesi mbote mami ya Esther na biso ya Esther moi la maman Bijou na pesi mbote belé sans oublier balobi 0044 Di Kambo, ya Rodrigue, acteur na biso oya bimela na ye na poto na ndenge na ye pas évolué pas mal, azo évolué bien. Ya Rodrigue Bambo Tebele na moni pe bongo président V12 Bambo Tebele mon président sans oublier balobi Papi Kouli président Papi Kouli Ngangeli Bambo Tebele presse kaka ndenge tokochana kaka ya esala biso bien makasi penza balobi bongo animu jinga balobi animu jinga yo bongo na biso sans oublier balobi balobi Ambroisine Ambrosa
Balobi Ambrosine, la métisse noire, avant tout banana émission, moi bambote, et ça l'a bien. Na ba o bazo soutenir biso balobi Ambrosine et la métisse noire, dans la PCOP mbote balobi tonton Mananga, ya batu ya joli pour ma bé. Rendez-vous n'est pas manqué le 29, happy birthday. Na moi na biso, na lingi bino mingi sans oublier Natacha, ya batu ya papa na biso Raoul, tonton na biso Raoul. La PCOP mbote ya Natacha mobali, moi si alibala. Donc ezalaka kayo ya Natacha arane to sola kazalaka kayo sans oublier get senga balobi get senga mota ko sakana te. Bande konangai kolala kolamuka. Balobi kolala kolamuka makambo to kinango wapi. Lelo toye na biso nano to mekana ko partager. Moi si j'ai moko et ça la biso bien ba maman ba papa. Si j'ai on a tout partager eza mingi mingi si j'ai na biso ya ba couple ya banda ya mabala. Ya banda na biso ya mabala si j'ai na biso ezali. Boromona ba surprise na kati pe ezali. Boromona micro ya mama Bijou Kachama etambola ki micro baladeur et posa ki pe bato ba question ba réponda ki à propos ya titre na biso oyo tozo soulever mukolo ya lelo. Donc voilà. Émission na biso ya lelo ezali biso ba mama ba papa ba mama na kati ya ndako mabala. Moi si j'ai na biso otoye na moto mekana ko développer ba commentaire na yo pe ko like na yo et ko sala Bijou Kasi TV bien makasi penza. Donc si j'ai na biso ya lelo ezali na kati ya ndako libala niveau na biso ya étude ya nani ekoki koleka. Mobala koko leka on a niveau étude yo mama, topé mama okoko leka niveau, mobali non na niveau ya étude. Pour na biso na ya liboso ezanini. Par exemple, mama oyo azana mobali na katanda kalibala, mobali atanga te. Mama oyo azana mwasi et pardon, mama oyo azana mobali na ye na kati ya ndako libala, mobali vraiment atanga te. Donc, autant à tête, mekana kolimbolela ngobia, autant à tête, c'est trop dire. Mobali pas kenda classe, mais niveau étude, eza vraiment moi ma voanga. Si comme maman, il y a za moi si oya tanga kenda pe classe, niveau étude ya moi si eza likolo. Si qu'on a kati yanda kalibala, papa ya bongo, moi si aleka ye na niveau. Tant tolo ba moi si aleki mobali na niveau. Na sens ni na mekana ko limbolela ngobien mobali par exemple toza na Europe yo mobala tangate ayebaka kokomate ayebaka kotangate toza pe na mboka oyo na Europe précisément toza na ba pays ya Europe ba pays ya batu ya mindele ana tanda na katanda kalibala esengaka surtout mingia Navana na bien, nata na caméra. Nanda kalibala, wana eza à propos nanga et déranger mon touté. C'est comme si nga na monaka et sengaka papa aleka maman na niveau ya étude moi moké. Parce que ce qui neti maman aleki papa na niveau ya étude, ndaku wana ekozala moi mavoanga, moi koko sone kozala. Parce que maman aleki yo mobali na niveau ya étude. Maman atangelaka yo ba lettre. Maman asalelaka yo ba interview. Maman akoma kosala ba devoir ya bana. Ye moko me anatana la katandaku papa azali. Est-ce que papa ya bongo akozala vraiment na autorité au penza ba papa bazana parce que tant to lo ba papa tout le monde a déjà batu lokola déjà ba grand frère na biso penza ba ya Rodolphe Kasongo do ba papa penza katianda suko papa oya zana katianda na mama moi si aleka mobali na niveau ya étude est-ce que papa wana penza équilibre wana équilibre wana mwana kese wana est-ce que vous allez penser bien est-ce que maman akobanda penza ko respecter papa penza bien ou bien soit papa akoki pe kozala pena mo à dire pena kati ya ndako na mwasi na ye parce que toza na Europe a toza na ba poto
tozana bana okomona bana bakenda classe bazonga pe na ba devoir. Il y a des fois pesa la pe maman lembi papa pe avandi na kana na mesa aniati penza masolo biki penze sali musala. Sikona papa oyo ayebi ate lokote mama sala ka nyonso ba devoir a mama ba devoir ya bana kaka mama nyonso ba interview kaka mama ba workshop mama parent evening mama papa lokola yebe lokote papa vanda na ye yango bomona tozala bamboka oyo ezalaka très important to intégrer na niveau moko ya pia parce que lelo biso intégration biso tozana neti libande ya mboka tozo intégrer penza so c'est comme si ça n'engage nga moko hein bo excusez nga tozo intégrer penza on dirait bien penza te. Tu t'imagines toi to yena bamboka oyo isol ba classe ezana moyo fele ato yebi ko komate quand même sala ka moi bien oyebi quand même moi langue ato ko yeba ngote 100%. Il suffit de jouer bien à ta moi dans votre toloba moi ka sekel moi choqué moi moko pe interview na yo moko ko kende pe DP hôpital yo moko po bundani nango mo mona kezala ka on dirait moi négligent moko biso ba congolais tozala nango to yena mamboka ya batu ya bapa ya classe ezala nango yo fele o to ko le ka même na niveau ya classe ok na yo penza po yekola ta ko komezana nango moi difficulté à kokoma il suffit ko yoka ozo yoka place o balobi nini place o basenginga mai place o balobi na pesa eloko tel mokomona ke ya que ezana batu o bazana bamboka oyo ata isol ba classe o kokende ko leni tozwa ka tenter tant so mutamiko tsana yepe business na musala ezali mokomona ke ba conséquence wana e yaka tout le temps yo bali mwasi o kotisi mwasi tankati ndako ba difficulté wana siko mwasa ko mona o mobala ngonzo wande azala nde boye to yaka ko découvrir ngona kati ndako yango avant azonga susu na plateau langa pote ko sola lisusu bien vraiment to landana no interview ya micro baladeur oyo mama Bijou atapwisaki pona ko mekape ko tuna pe ba point de vue ya batou to mekana ko landa simato zonga na plateau. Merci Régie balusela biso nano. Oui, bonjour papa na biso naza awa na système kaka ya micro baladeur na biso ya Bijou Kasi TV. Donc lisolo na biso ezali tozo lobela concernant bandaka mabala niveau ya betide est-ce que mobali oyo atanga na niveau moko ya C donc mobali oyo ayebi penze le côté et sali kazana mwasi oyo atanga sikona kati ndaka libala mobali ya bongo est-ce que à cause de la peine mo à dire pe koloba pe liboso ya mwasi na ene tkozwa pe ba décision ou bien ndenge nini so ki pe ozana mo eloko okoko loba nanu po toyoka yo pe na selon makanisi na yo pe to pe ide na yo. Merci Maman Bijou Kasi. On se présenter d'abord pour na ba téléspectateurs ba obayebi na ba opé ba komona ngamba liboso kombo nanga papa V12. Donc voilà. Pour la question na yo eza motu ya mingi. Na ko répondre ngo na ba voler misato. Voilà. Voler à liboso. C'est vrai, na foyer, surtout, na kopé cet exemple n'engé toza awa na UK. Toza ka UK te, monde entier. Yes. Nanda ko mwasi na mobali esengeli non seulement azala na autorité, mais mobali esengeli azala na bagage moko intellectuel. Tout le but est que mobali atanga kaka ba université licencié non. Azala quand même na bagage. Pourquoi? Bana bazala na ba devoir. Ba interview ezalaka to pese exemple bo vendre en Angleterre. Faut que ba interview en anglais. Au vendre en France. Faut que ba interview na français. Tout à fait. Sikoyo yo na munoko ka Kikongo. Oh munu me boala munu mu kwenda ka munu mu pesaka. Bon interview pas mundele yo kene koloba ngona munu mu pesaka. Te
okende lobango na langue ya mboka oyo ovandi. Tout à fait. Siko soki ezalaka mama ye moko nde moto akendelaka ba interview. Ye kaka moto asalelaka bana ba devoir. Omoni te ke yo moko mobali moko kote mosusu kozala na mwa complexe mpo ezalaka naturel automatique. Ta mosusu kozala na complexe. Soki okutani na basi oyo bazalaka ba orgueilleuse akoniata yo. Payebi ke mobali oyo bagage zéro. Nga mutu nasalaka tout. Sikoyo okoki kozala na mwa valeur soki okutani na mwasi moko oyo ayebi ko bomba ba faiblesse ya mobali na ye. Voilà. So okutana mwasi ayebi ko bomba ba faiblesse ya mobali ne abimisi ba faiblesse na yo ekomi lokola qualité. Wana ndo okoki kozala na mwa respect. Mais soki okutani na basi ya lolema o bazokisa okosambo. Pona minute wana okoza na likambo okoza la kutu na courage ko pese remarque te. Okoki ko blâme ye na eloko moko te. Po yo moko ko se sentir ozali inférieur. Tout à fait. Vis-à-vis ya mwasi. Donc je conseille aux hommes oyo baza ba père de famille non seulement autorité mais bagage intellectuel ezala. Moi c'est que ozala tangine mingi te. Mais mobali soko tanga déjà ezopesa poids et puis ozo couvrir, ozo aider, ozo ko accompagner, ko soutenir mwasi na yo na bana. Mais na tangwa kala ba mama na biso. Voilà. Ba tata na biso musu batanga na bango mingi te. Po ba mama na biso bazaka très poli. Ba banda ko couvrir ba faiblesse ya mibali, idem pena basi ba mama kala batanga na bango te. Mais bazalaka na auto benga luzitu. Respect, ba ko garder ba valeur. Yango no moina tango kala, ba faiblesse ba papa ezalaka qualité. Au moins tango kala maman na ndako akoza na ba mbanda 6. Mais ce mobali na zongi alolaka mobali ne costume. Attendez pe biloko mobali ali. Mais libanda mobali azana ba mambweni, ba Madeleine, ba Chantal, ba Joséphine, ba mbanda. Mais na tango lelo, siko yo kutana na mobali otanga na yote. Ozula ce que moi sangope Albertine moko libanda moko sambwati. Vous comprenez? Donc ça li si j'aime moko mama bijou casse. Faut que débattre ngo mingi pona toi accompagner. Tout à fait. Biso bateau surtout tozoa ko vendre na bamboka bapaya. Oh il faut toi apprendre langue ou ezata msu langue na biso te. Pour imaginer que ça na bana na ndaku ndeti na ba pays Angleterre eza blague te. Bana ba koyelo ba devoir. Voilà. Donc eloko na ko répondre yango wana tout ça l'effort biso ba papa, ba parents, ba responsable. Tout ça là quand même na mon niveau moko un peu élevé, tout ça na mon niveau pour na encadrement ya bana pe ya famille. Sorry président na Kationa Maloba, siko ndenge olimboleli biso penza balandinyo sa bijou kasi bazolanda biso. Siko oso koti déjà na libala ngo mobali atanga te. Siko conseil nini parce que donc kotanga pete eza mutu mususu abotama na ya za na ye maye donc maye lete bo excusez biso na terme aza maye leta meka pe kotanga me ba classe même awa pe na bamboka tozali a meka pe kokende pe ba yi solo toloba pona koleni munoko mazo ye ba pe kaka te soko soki mwasi aza na mobali ya bongo est-ce que mwasi wana akoko supporter ka mobali na ye ou bien ndenge nini dans place wana na dans ndenge nini soki okutani na mobali ya bongo eke bobala naki c'est que mwasi ndima ba responsabilité na yo. Voilà. Po tango déjà bozayaki na kisheri afa bobalana oyebaki ke aza bongo ti. T'es bon, sorry papa nanga. Mususu ope na kisheri tan mususu yeba kite oyeko découvrir ngo kana katanda ko. Mobala yebi vraiment ta ko tanga te ko komate mais ba devoir ba donc chaque union satikela kaka mwasi nde base to ça wana siko mobala bongo mwasi penza. Est-ce que mobala akozala vraiment na moi dire makasi liboso mwasi penza? C'est vrai mobala akozala na moi dire te yango na bande ko lo ba kozala na moi à dire te liboso mwasi. Puisque au monde est naturel et automatique. Tous les même ni tous les amitié boy. Ce qu'on a camarade du monde au monde a azana vitesse à vie que les cailloux.
ce que esprit d'irrité devant y on se sentir que aux alliés inférieurs aux un complexe d'infériorité et ça idem na ba foyer za kabongo mobali sera yebi ki azali trop bas par rapport à moi si mobali abanoza na moi ba complexe moko d'infériorité maintenant ndako soki déjà moi so découvrir que mobali aza bas aza na bagage te soko lingié okoki ko remonter okoki comme professeur ne yo moko bien sûr soki pe azoko kende classe te comme professeur la qui ça y est soit encourager ye azonga parce que mon classe ezaka nango na retard te biso nga papa nanga 74 ans mais abando kende classe azongi ko kende ko tanga na yipen pour amona que il faut na bakisa susu bagage moko donc nga conseil na ko pesa na ba papa baza bongo na ndako ba mama to soutenir to appuyer to pousser bango ba kende ko ketanga soka ki ata mutu ezo fungwa mate bana na ndako bolo bakaka na papa langu wana oya yebite bolo bakaneka na makasi siko papa bongo peso boko yoka olingo zakaka bongo ndima ba responsabilité na pour moi je ne peux pas encourager na ba papa oyo bazaki oboti bana il faut soutenir bana olingo sala effort mon côté ya ko kendo ye batalangi pona yebiki ayozana batu muso abeta 30 ans wa mayebi na Angleterre alinga ko lubango pete bon oko soutenir bana ndeni bongo on ne peut pas encourager le soki maman timo makelele eza faute maman te eza que yo papa za goyi oboyi ko apprendre mutu makasi mutu ekangama kaka na 1664 ekangama na lef kaka bière kaka kine telema na basalon ko beta masolo vas-y tanga yekola po o soutenir bana na yo eza soni mwana ye na eloko moko boya muke kaka atuni yo papa yo zoe bate va chez ta maman moi je suis fatigué va chez moi je travaille trop bak astuce comme rabo moi je travaille trop je ne peux pas casser ma tête va chez maman azo benga na mwana esprit que ayebite ya kolakisa mwana mais soko yebi mwana yepa na yo okozala na sentiment ya kotanga donc ba couple bongo ba papa tout ça l'effort tout élément tout tanga tout apprendre ba maman oazana mobali ya bongo soutenir et to lobite ko bengana ye ko bengana te soutenir soki nda yoki te ye moko azala responsable. Tout à fait. Merci beaucoup président Toyoki au mois de 3 mbote na bande kononso yo ba ebio et osala peka moi bien. Mbote na papa Kas molongani na yo na pesi mbote sikazali dika 0044 dika mbo na pesi mbote sikazali bactère nyonso ya groupe Océan elle Europe elle Kin bambote na bango sika bazali na profiter na micro no mama bijou na yebisa na ba fan toza sur YouTube na groupe Océan V12 sur YouTube sur Bokoti pour mon ba film na biso. Je vous aime beaucoup. Merci beaucoup président. Voilà balandino sur Bijuka TV donc micro na biso baladeur et tambola kaka surprise na okuta na star na biso donc star moko abimeli na ye awa na photogène moko ya swag balobi 0044 dikambo donc bonjour papa na biso. Bonjour maman Bijukas nazeka koleka na oti pe ko za ba cours na ngai ya instrument hein mikolo musique balobi ke star to tanga toyekola pe hein cinéma mais entre temps comme to dinga pe ndule bato bile ba pesa ba conseil hein na yebi ke eza émission na robo raté mes grands frères na mo propre ya Doudou Bokete d'unité pour l'Afrique pesa conseil ke petit na ngai moni ba spose na ngo wana donc il faut oyekola pe mo musique ya ngo donc na sara vie na surprise na romo la pe instrument hein donc na oyekola ba instrument OK ya ba poto ba koto yo parce que dans le bête musique ba son et bima différent donc on est là maman vraiment voilà papa abiso naza awa na micro nanga ezo circuler les paniers circulent quand est tolobaka toujours donc naza na émission nanga toza na kata osala yango émission na biso ezali na kata ndaka ba mabala na biso niveau ya iti donc omona mwasi azala na mobali oyo atanga te donc ayebi vraiment te siko na kata ndaka libala eske mobali wana
est-ce que ozala pe na autorité moko pe o ba papa bazana nango pe devant moi si ou bien eza ndenge nini conseil nini okopesa neti mwasi o aza na couple ya bongo mobala atanga te ya sala kaka nyonso est-ce que conseil nini okopesa na pas parce qu'il y a deux fois okomona ba couple ya bongo mwasi kaka fois dominer mobali po atanga te donc conseil nini okopesa na ba mama auto ba papa na biso. Merci beaucoup ma bijou pour na mutuna na yo eza vraiment kitoko makasi mais ngana kozango na dévolé na loba boye omoni na communauté na biso neti tango nanu tozo lingana na basi to mibali il faut tango mobali ozo ko engager na mwasi il faut yo mwasi nanu oyeba ke mobali na linga aza mutu ozo mona mwasi il faut yeba ke mobali na linga aza mutu lokwa nini donc chef andako donc mobali jamais oza mukila ozo mona so oche mwasi ozi mobali na yo na mukolo mobali yo mwasi andako ocha mobali na yo ke aza mukila donc du les bandes peuvent respecter mon bal na yote. Tant que déjà vous communez à niveau qui vous bal na vous à l'ensemble, vous cohabiter ensemble. Donc d'où il faut on dit mon bal na yo na ba défaut wana. Ata za bourrique, ata za maïl été, il faut on dit na ba défaut wana. Mais et la question que aussi tenir mon bal wana ti. Parce que tous en mboka oyo, beti des langues ofélé. Là tu na Congo net va foutre rambon. Awa pour na koyer ko na nous langue pour s'intégrer na mboka oyo, ils en ont ofélé. Mondele atia partout les alliés. Donc ils ont yo volonté na yo kenda na collège même na collège tu vas pesa ko tu vas basse passe tous na moyen de transporter ba pesa basse passe parce que et permettre yo oya na collège oya ko tanga na yo ya ofeli sorry papa na ngai na kati ona maloba sorry penza sikona ba papa oyo penza balinga okende classe te toyebi awa na poto isol ba classe po len munoko eza ya pamba siko eza na ba papa misusu pe ba mama misusu classe eza na ngoyo fele malingi na yo kokende te tant mususu moi ça sala nyonso alingi na ete sikoyo toloba nini ba papa bongo omoni yango na lobaki na bandelike tant moi sina na linga mobile na ye toyeba na tant bosola omona ki niveau moto yo aza makokoso quelque part ozomona parce que na ba poto tozarawa tant bosola na mobile ma testo omeki na mobile na ma testo tant on peut se répondre omona ki mo ba dégâts mo ezana ka tona ba défaut ba azo donc azo ba faute na test na yo na testo azong selio zomona parce que comprendre que niveau titre na ezana si parce que ce qui on dit que abala on a niveau wana donc il faut toujours makasi ya soutenir mobali wana continuer na collège so mobali aboyo kende collège zomona na ndako yo bandako salaki o laksaka mobali wana zomona parce que tout total on a na yo communauté européenne to moni président na Macron azaki moi na classe ya moi sinaye donc moi sinaye azalaki professeur ya Macron d'où donc Macron azalaki élève mais lelo to a bengi madame donc femme naye azalaki professeur naye et kufelité président na biso Obama azalaki noir lokola biso mais moi sina atangaki ko lekaye tant ba lingani moi azalaki déjà avocat omoni na bureau moko élevé et puis eyebani donc ils ont une réputation bien aux États-Unis. Obama a une politique naïe, mais tant que moi si on a une vie naïe, a appuyé mobile naïe. Tant que on est comme première dame il y a États-Unis. Vous voyez pour moi si appuyé qui mobile naïe qui attanga avec la vision, avec l'ambition, allez moi si appuyé à qui les musiques. Vous voyez mais bien sûr que le noir en tant que congolais, au ligne mobile, tant au ligne mobile, ce qu'on dit que niveau trop bas. Mais il faut autant de beaux sols. Il faut y avoir mon bal à moi ça ambition. So yo il faut porter un plus na vie à mutuana. Vous voyez exactement que bon fanda bola ba tisemoul, on bo tchaka ba théâtre. Non, c'est pas bien. Tout ça na mboka ba paya, mboka Angleterre, to lo ba anglais. Vous voyez d'où il faut appuyer mon bal na yo parce que mon comme ça yo qui so soni. Vous voyez non par exemple moi ma bijou. Ngai na kala avant na bala moi sinanga, wana na ba copine, na copine nga mo boy. Vous voyez donc et na betal solo ka passant na copine nga isko to limite okende net moi restaurant mo na ba camarade na ba mi so net to kutana ka moni biso mi bal to pesa na mituti to pesa ni mitu boy mais ce copine nga wana ayeba kité ola pesa ne atika bo ba camarade ba pesa ye bizu yesko avec déjà ba nani ba rouge à lèvres aki pesa ba master nga bijou do ala ndika ndika moni po ayeba kité nga pena ayeba kité ka ayebité do fallait nga mobile na laksaye mon ko laksa kité mais mon ori so soni no tana mun ye je pense master pour après ce côté et puis jusqu'au ba rouge à lèvres vertical na matama nga mo so eselenga comme
ah mon mio ça n'a pas de gars parce que mon dans la tikali do peut-être ozonga na epsi ke mbala suka moi so ozananga so nga la pesi mutu boy yo telemi mobali nde ami nanga omoni ami mutoko ya ami nanga to mutu tokutana ye mutoko ya vers yo ozomona donc ye mutoko ya vers yo akoya vers yo apesi yo ba donc moi yo pesa litama yo ko bijouté pesa litama yo ya pesa pas par respect yo ko bandate moi ça pesa atego asa mobali na yo te ozomona et ça les bien te donc yo tiki muto na ba rouge à lèvres final ko suba tisho na pesa ami na ngai mais moi ko tezaki pona ba biso ba camarade boso na kenda ngete na libanda batu susu moni ba lo tonga moi c'est na écoute ozomona donc muto no sota to kutanaka ne bandeli donc ezaka ba lakine muto ayi na éducation na ye ozomona donc d'où yo yebi transmettre ngo pepa muninga omoni donc yebi mwandambo transmettre ngo pepa muninga soko transmettre muninga te mukomso oyo to soni ozomona na esika oyo olengo tuke bato respectera bino babona bino bien mais tango oké wana mobali no yebité allez on ça dégâts moko boy faute mo bimi kuna bato comprendre joyo azana problème parce que faute soni nani ekozongelo mwasi to soni nani ekozongelo mobali ozomona yango na pesi kaka moi exemple wana en passant ozomona yengo lingo lo baboy ke tango to sana ba couple na bandako omoni ke mobali aza trop bas na niveau étude d'où yo mwasi ko kanga mutema tira bolingo lekinga ipo a chérir nga bia sala nga boye na tikara bongo te za sonité ils peut trop tardé pour aptina muninga akende azwa bakour ozomona bakour eza partout so mona collège bana batanga bana biki bazani ba gère pour na soni ya mona mukolo eza ba centre mo ba chape ba papa na papa mikolo ba centre eza beleza ka koluka information ozomona koluka information bien okeno oye kola eza pe na ba professeur msusu ba na bandako ozomona obima no kute oye na ndako abuke azako peso ba cours d'histoire ndé to biso to benga na Congo cours d'histoire na ndako ozoye kola na yo e osunga yo moko e osunga pe mwasi na yo osunga famille na yo un jour mwasi na so razate et ake voyage ake holiday siko batindi lettre moko c'est important yo yebi ko tangate siko nani siko ko aider yo pona lettre wana oyeba okena ko mutu atangela yo ba compagnie mamo ki o tangate za buriki ozomona siko esopi yo ozomona d'où donc makambo boye il faut tika ko la communauté na biso donc d'où il faut ko yekola kotanga penza eza très important na bomo ya butu nyonso na beti c'était penda ko donc il faut ko yekola kotanga bande ko na ngai yango mama bijou voilà ba lobi faut yekola kotanga 00 abeti c'était penza ko abeti penza to yekola kotanga ba mama ba papa et kosunga biso mingi penza c'est quoi vraiment to komi na biso presque na kochité moi mbote de 3 personnes so ipoza na moi conseil aso rapona ba mama o bazana ka wana ba supporter ka mibali na bango kaka oui mama donc ngai pona ngai ne balobi ke bato mibali basangani mutu moko akabula bango ti nde bosi bosangani boza déjà couple boza famille donc bon c'est supporter mais maman na pesi bino appui ke soutenir mobile na yo vraiment eza pona bolamu na yo moko na mama et moni ego apaiser yo moko pour comme free pour moi na soki ya yebo pour la devoir ole yo maman osalara aussi ko lamba osala moi devoir et ça na ego apaiser pour ne papa pa yebi akosunga pe ko bana basa devoir ozomona donc eza bolamu pona yo moko mama ko supporter papa na yo mobile na yo eza bien mais pesa yesunga ye pesa makasi pesa ya appui wana ke papa please sala ngweza pona yo mbola mona moko ebe pona biso pona famille et ça kitoko makasi en passant moi de 3 mbote na bato nyonso bazolanda toujours yanga moko akati pire vient nga moko pire vient nga moko ye moko ya babimbi boss mobala lobi yende mobala ya mama mimi lolo na kati ya Birmingham lumière na mboka ezala nde yo vient nga moko so la bien donc mbote belé na pesi mbote na papa kas papa kas batika yo grand frère na nga moko yo mto pesa nga ko to talaka inspirant nga na tika mo barbe ba mo benga pe boga barbe na mbanga mbote belé na pesi mbote na papa Jacques Matensi on soutenir biso trop comprendre donc mbote na mama Zizina mbote belé na Aristide Tanzambi bon je ton tingi hani na pesi mbote belé na V12 wana président na ngamoko mbote belé na mama Sisi Mapendo ai bachale alléluia bayoka douleur vient na ngamoko Doudou Bokete bayoka douleur Doudou Bokete dignité pour l'Afrique 100 Beka Kamation Kamation Naleli David
Philosophe. Et Yokani. Merci à toi, maman. Merci beaucoup, merci beaucoup. Balandino, c'est à Bijou Kasfana Tozongi na plateau. Voilà, bande kolanga Tozongi susu na Régine Abisso. Touti koyoka. Ba papa na biso ba uti ko limbolela biso bien. Ah, makambo yo. Ya igeti senga moto akosakana te balobi bobete mpiana mipi mama lopango. Ah, ya Cécile Senge à partir à convaincre ya. Makambo yo ba papa na biso. Intervention na bino pesa seki singa. Do biso moto yo kinde ba papa na biso ba uti koloba. Maman Zizina ya papa Jacques. Do ezalaka bien moi mukie ponanga na katanda kalibala. Mobali aleka moi niveau mukie. Boko zana bino pe niveau ndenge moko ekipa pete. Niveau ndenge moko papa, mama bozana bino niveau etite ndenge moko pe ça la pe bien. Mais oyo penza ke moi si aleka mobali na niveau etite, ezala vome lo moko pasi. Do bobando zala kanda kwana compréhension ya route au mona ke papa aolata jeep, mama alati pantalon Eveline Angadi. Ya Igwe Mobutu ya. Donc makambo yo penza ba papa eza très important parce que tant yo za papa il faut za la chef. Chef na nyonso na ba devoir ya bana. Chef na nyonso do tant oza chef na makambo nyonso. Siko yo chef oza kaka na koloba nga mwana poto akala. Ngaboye mena makambo mususu ki chef ezate. Moi si akoma siko chef na yo et sopa pesa franchement comme mayo par exemple à l'hôpital et za mabete c'est vrai za mobali na yo to pas za mwasi na yo okoki ko ideye wana ezaka mususu mais o pena netike papa niveau mama aza niveau moko likolo yo niveau moko ya sie eza vraiment très important ko commencer vrai biso stopper to za la paix na mo ma voix na kokoma. Mais il suffit à taka koloba, ozo comprendre. Pour exemple, bande ko ebele na ba poto option stozali. Okomo na penza kasi ya kenda na ete ata ba cour oyo kaka ba cour. O mona kena ba poto angonza basala grâce, ba cour eza nango ya ofele. Ezala ba cour d'histoire otolobaka. Ya tongo eza ya midi eza ya poko ezali. O s'arranger ka kenga na bando kenanga ya pokwa. Tanga yo wana nyonso okene musala okene pe ba fête okene pe partout. Moyebi ke nanga classe ekoki funa kende pona kende koyekola. Moromona biso surtout biso batamangala. Classe eza problème pona biso. Dans un monde boring. Ko kende ta mususo vanda pendant 2 heures du temps. Pendant en plus pesa la pe 2 heures du temps. Tezana na mingi ba 1 heure bien sûr 2 heures pe kokoma. Moromona ke ba 2 heures wana ta mususo to silisa na biso ango. Na babiloko mo kutu ezangi na ngotina ezangi kutu tina bandeko nanga ezangi tina me na tangana okokende tide po kende koyekola oyekoli ka même munoko ya batu po yo intégrer na mboka ya bapaya yango mozo mona lelo eza ebele ya batu to intégrer te na bamboka ya bapaya to zaka kaneti na mboka na biso osala 10 ans ya munoko kaka osala 20 ans ya munoko kaka osala 30 ans oyoka pe mutu azobetane tolo nga na sala 30 ans 40 ans 50 ans mokolanda pe katine munoko ta mususu ya mboka wana ayebi yango kutu te mais avandi na mboka wana asali 50 ans 10 ans 30 ans 40 ans mazokoka ko intégrer te na mboka ya bapaya mwasi asalelaka yo mwasi alambelaka yo asalelaka bana ba devoir ezala kuta taboza na bana te yango ozomona bapapa ebele papa na alataji kolataji mpona balata mona bamakambo ebele ta mosu biso moto yeba te kolataji mpenza na makambo ebele ya na ta nanga mwasi abato ya pa Blanchard makambo oyo bapapa bababa il faut to intégrer na bamboka bapaya to intégrer te kaka na bapolémique ezanga ntina yango na ute kotala video moko bandeko nanga basere na biso pe basalaki babeti sete pona permis balobelaki bamama te balobelaki bapapa yo za mobali na kati ya ndako ata permis ya pamba ozalaka nango te même permis oyo kosala effort osala ozwa eza nango te
moi ça koma kokumba yo meyo nzoto makasi même koye kolata ezalaki na ye kolapa ta kokumba ta vélo ata voiture na kokata ta vélo apa mana kokenda kozwela ta bana na classe do yo vanda kana kiti moi ça kumba kayo kaka et sopa biso pe moi makasi ba papa to sala quand même moi effort wana eza très important to yekola eloko nyonso tobotama nango te tolukaka koyekola toyeba eloko ndenge nini nakosala ndenge nini toyekola kaka eza très important et moko pa ata côté niveau étude eza moi na se moko mona ki makambo mususu oza nzunzu oza moi permis na yo mutuka na yo somba omona ki biloko wana moi c'est déjà tant azotala ngo azo respecter au respect. Oh moi ça somba voiture ye moko moi ça kumbaka yo zaka wana ozala kaka passager kaka mama tokende tika ngana kende shopping mama tika ngana interview eza pasi bande konangai to lukana no moi intégration na bamboka otozali esala biso bien makasi penza parce que likambo autant tozoloba boye toza ebele ya defato kondanaka o mutu alobaka ebele mais niveau intégration na ye azana niveau ya C. Papa yekola tokende classe bana kutozo bota lelo bazo tanga bazo yekola lobi pe bakomi pe na ba classe pe to kamwa eza tarte na vie eloko nyonso ezala nango tarte il suffit kaka omi pesa ne loko lingo sala omona ke tar na vie ezate eza ba musu to lexango pour nothing for nothing. O torozwa kutu penza ke ozwi penza makanisi na otie penza ke ngafuna beta penza cours d'histoire oyo sempe tolongwe wana lelo tozala bapoto ezala batu pe bayaka otangisa batu na kati ya bandako baza soko bengi ata ya dadu ngoma akoya kotangisa mayele eza ye makasi même voir bana oyo tozobota bana pe bakoki pe kobanda pe kotangisa biso toyekola monoko eza très important. Ezalaka te mwasi fo ya kosalela yo intervention ezalaka bien na ba couple na biso mwasa tatangi te yo mobalo tangi ezalaka elenga kosakana te po mobali yo fo zala chef fo zala likolo fo zala na tuko tanga oyebi nyonso siko mwasa tatangi te mais mobali déjà zala na mobali ne déjà tanga oya salelaka mwasi na yemba makambo ba forme apesa ke exemple ndenge to yaka poto sikati siko yeba na yo mobali oyebo tanga te par exemple obengisi mwasi ye mwasi pa yebo tanga te bande bonanga mais ezala dégâts bon comme okenda olukaka batu po basalela biso batangela biso ya Rodolphe za wapi mama yoyo oza wapi mama Zizina nazoleka wana po tangela nga yango ozomona lelo ba secret na biso koma kobima azalaka mayele te parce que to tamboli na ba lettre na bandako aba en attendant na ndako ngoyoka ke baza couple papa azali mama azali baza na bana mais lokola niveau étude eza na se bayebi te parce que kotango kozala po oza na papier boye ndenge nga nazobwaka te pasteur Charles Kemba balobi Ambrosine la métisse noire nazobwaka ti ani mujinga wana nazobwaka nazotanga nazobwaka mais kotanga na ko comprendre ezelo mususu ozotanga na kozala po zwi lettre otangi tanga mozo comprendre te o comprendre te zala deux choses différentes. Il faut que kende classe ba papa au moins moi ça tatangi na été ya defana tanga kala to yo kaka o mona ke maman na biso batanga te mais mobali na ya tanga siko mobali za wana sala ka rôle makasi na katanda kuna makambo tout na makambo no so mbala salela ngo rôle siko mobali otanga te ozanga mwasi na yo atanga leka ona niveau étude et so pakana ndenga mabe ezalaka bien moi satangi te c'est moi satangi te mobali na satangi ezala déjà fier papa awa bakomi nini bon na moni funa bouquet nini na benga musala na canceller musala parce que lobi mwasi na nga za na appointment il funa kitika ye mwasi na nga za na rendez-vous bana baza na rendez-vous na école osimbi mama bokei mama yebite nde biso no sopeto kenda pe ta mususu yebite papa azocha yo kaka pona sima papa yo ozodembela esala bien mais oyo nde papa ya kodembela nde na sima ya mama wana nde
Voilà des moi mobulu papa c'est trop kende moi école et ça la biso bien makasi. Po ezala ba biloko mususu esenga ka onga na lingina sala yango zomona ba tebele pe moya sala ezate. Parce que na musala ta to kende oluka musala biso nyonso ezala ka il faut remplir ba forme. O remplir au filet. Yango ba comprendre ezala ba tumuso alingana yo sala te bo comprendre. Tant mususu niveau ya bike eza mobulu niveau ya bike kozala mobulu mais niveau ya koloba ya langue eza elenga kosakana te donc biki penza konyata ezala mwa mobulu mais soka zoloba anglais soka zoloba français oh otali penza ke oui ndeka zoloba déjà donc avait impressionné déjà batu koloba na ye otali déjà que moto déjà ayebi mais tant mususu ayebi côté biki te mais côté koloba ayebo nyata yango ba papa bolamuka penza papa na biso tolekisa tante malgré au premier temps à 50 à 40 ans 30 ans 60 à 70 ans classe ezala na retard to koyeba il suffit kaka otiaka ka mutu na yo poser ozo respecter okende classe kozo ba cours d'histoire au monde ke ko avancer okoyeba lobby pe ba komo kamwa eza neti biso ba mamati toyebi pe makambe belé toyebi te mais tant muka otie mbamba kaka ni loko wana funa yeba yango ezala kaka même trop fier moko ke na hôpital yo moko pe mama ke musala papa ke musala otikali ko bunda na yo moko kaka na anglais wana to pe na français wana to pe na munoko ya mboka na mpaka la songolo place ozali et ça la ka trop fier obunda na ngo parce que na bamboka otozali parce que na bango batuté vraiment c'est kalanga pour la candidaté dis ça la congolais t'es intégration ça la biso bien natango vanino ke bijou kota zolo vanino la patron zolo vanino non zata na yo nzamba sali biso pe grâce to boti to zana bana to komba bana ba komata ba professeur na biso bana kutu netinga bana ba eda kanga na ndenga osangana te omona mami awa oyoka no man olobi babe na biba lo bande ni omona mwana ko na biyazi kasa ba corriger mami na bango te kasi ese ma bijou za bongo so pe to kokate to luka kokende to tanga yango zo mona lelo batu bakomi ko luka na sala nini soki na ki pa congolais atangela nga lettre lobi ko revese nga oui effectivement ba o revese yo soki na sala boye kuna ba ko bimisa nga oui effectivement ba ko bimisa yo siko pa bimisa o te mama papa to kende na biso isol ke to na tanto lekisa na biso ba air ezanga tina ezana mona tina te classe ezana mona retard te au moins sala ka bien bande kolanga to yena mboka ya batu to zo intégrer na munoko ya mboka ezala bien to kanga makana lingala te c'est vrai na milieu na biso to za bata mangala to koloba kan lingala mais ezana milieu mususu kocho komi baba okomi penza baba okomi otala miso okomi neti muibo okomi boka miso pai neti mutakwezi mbongo nzoka nde batimbeli munoko ezate yango mona eza très important na bamboka autant te opportunité ezali to profiter na opportunité wana lelo pe eza pe na ba cours mususu bakende ba classe ozotanga mo musika omona ke bapesa ticket eza nango ya ofele ozomatela ngo biso ozozwela ngo train oke ozwi cours na yo ozongi lobi ko aider pe na kati ya ndako pe ya libala na kati ya ndako na yo pe okomi penza chef omoni biloko soko za chef te ozala kaka mutolobaka oganga kana mwasanga otala ketala zoba oyo na saela ke nyonso omona ke diminuer yo parce que déjà ton moi c'est déjà parce que ata le tolobi que moi c'est déjà soka lingi mobali na ye ata mobala ye botanga te ko supporter oui ba supporter ka to boite to supporter ka to boite mais yaya ebima kaka so ikande ye so mobala petisenga betinga mutu yaya ebima to chiko ça semblant biso tolobana biso vérité et kopima moi ça répéter ba câble ko bimisa tala oyo tolobaka koya okutka ba discussion muke kande ye tolobaka e bongo oyo kwa munene ngana salela kae e mo pe za pe kanda to koma pe obetsa na moi sili baku erreur grave papa sala makasi yekola penza kende zwa cours d'histoire kende lukandenga ko yekola lukandenga ta ko loba tokanga makana sorry te tokanga mateka ka excuse moi tutani na mutu sorry oh excuse non
tomeka mpe nanu koforme ata phrase lobi mpe ntango tokozonga kini mpe elengi mpe tina sekisa bino nani nasekisa bino baseki moko boye tokiti Kinshasa nga na sheri na nga totiki bana moso papa abengi bazosola na bana wani epa na biso bazotala ya Bijou akoma koloba anglais me nga moko kati na nga nayebi ke oyo anglais mayuya sikoyo omona bakoma otumbola oyoka dadi azoloba bien mpenza ya Bijou mais essentiel bon comprendre obeti pe na bana yes mam yeah you're right yeah olie kende pe siko oyo yo kokita na Congo moko pe ovandi boye ata phrase po okora oforme te pe tomona pe na Kinshasa lelo bana biso nyonso bakomi pe matinie na biso bato pe ya poto anglais pe bakomo betango sikoyo na poto oya osala 20 ans okumisa kaka nga mwana poto akala ki alima na monoko pe oyebi te nga mwana poto ya kala mwana poto ya kala français mobulu oyebi te omona te eza bien te mais quand même zala gentil tika obetaka tolo mwana poto akala parce que mwana poto akala eza ke oui tomona ba fleur ata kote biki to niati te mais kote munoko po ezala bato misusu aza na ye mpe mayele vraiment okoma te mais oyoka na bala soki azobetelo ki allemand ofongoli munoko aye na français ofongoli munoko aye na anglais afongoli munoko aye na kishinois aye na kiportugais ofongoli munoko ki oyebi balange ebele boye oui naza mwana poto akala ezomati mpe naki mwana poto akala mais oyo mwana poto akala na munoko eloko te esopa ba moke donc voilà babone nyonso ya Bijou Kasi TV balobi to s'abonner na Bijou Kasi TV kobosa na ko subscribe te en plus kobosa na ko like te ba mama si j'aime mosusu ezali tokozonga de ce beau sepela boye et salanga bende na sisa ka émission na so na boaki yango na YouTube bazo benga ya félicitations Zwali solo wana ya félicitations kende liboso en plus bobo sana te tambo ta la site ya Bijou Kasi TV so publicité côté pardon botika ngo kende tina suka esunga ngai botika yango ekende tina suka penza pardon mingi to bosana ko like te en plus to bosana pe ko share te et ça la biso bien mingi na lingi bino mingi nzambe na ngai lola apambola bino intégration to intégrer et ça la biso bien makasi penza na mboka ya bapaya to intégrer te kaka na babiloko oya pamba ezanga tina kama masolo oke na salon ya noko die na voya au vandeli na oki pa match match Arsenal wana te omoni te joueur wana ti bazwa na contrat akenda ki affilé ba papier pone bazara na ba fila ka ba papier affilé en plus to talaye na semaine ya bango ezana moite na semaine ezokota na place wana ke to vanda poto za na biso e moyen te politique eza mabete ko landa nyonso wana mais ya makasi eza nanu to intégrer na mboka ya bapaya intégration et ça la biso bien makasi penza mama Zizina ya papa Jacques to bosana te babone no sur Bijou Kasi TV to s'abonner to subscribe na Bijou Kasi TV en plus to like to share et ça la biso bien na lingi bino nzambe nanga apambola bino abatela bino to monani mbala ya sima bye bye bisous.